Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico. Mbote bande ko balanzi emission na biso ya Sauve nos familles oza bongo journaliste na bino na micro na biso ya Chico production ni to mesono la sabino na Sauve nos familles mabote belende ba vivre na Congo ana yokutana na mama moko boye ami ko no betela ngali solo ne ndeni ni a vivre mama mbote hein mbote mama nga mama jolie komono na ni mama Leonie mama Leonie ana kuchu oza wapi nazana makanja na RVA na makanda na RVA ya komi na nini komi na sele komi na sele mama nani mama Leonie mama Leonie ke ana kucho vanji mama Leonie ko beta ngana ni solo no osala kanini oteka kanini bonga na sala kate na bunda na kaka mwa ba epice na mesa mwa mapa me vi na ngai za na pasi nazana mobali me mobali aza chauffeur msala pe zate abela pe abela kasikra sala kana ili susute nazape na bana ofele na kati anda kwa bana ya grand sœur na ngai mobali akufa atikela e bana yepe atikela nga bana ana kenda ko luka 3 ans yango yo place pe azali na ebite nazape na grand frère na ngai abota bana atikela ngai esika pe azali do inazana charge ya bana oya bande konanga 11 plus yanga moko 3 de 14 bana plus mobali ndenge nazo bunda na kako bokola na via Kongo ya pasi soki bosungi ngai nzambe walikolope ya kopambola bino mama moniki nonke beti solo wape na bana ba felin awa wa ba papa bango bakufa mama bango bakenda so wapi ba mamsu ba mama bakufa musu ba papa baza musu ndolobi obi oteka ba pisi boko la bana papa obi papa sala nini papa za chauffeur mais musa les ate abela pesika papa bela sitsi eh oteka ni nateka ba epici ba tomati mwa mapa na bunda na kanango kaka ah siko vangi awa ufuje la kabiel pangu na yumo tena za lokater mama moninji oteka ka mapa ba banini papa sala kati ozape na bana bitike ufuje la penda kuyebisa nganon osala no ndeni po futa ndaku osala no ndeni po tang sabana na papa eh na kolia kana komerso na moni bosona nga obia mususu kuzana secret mon boy nazana secret bana neti lokola ekole bimana ngo ya ofele na kota na ngabana na ekole ya ofele ndenge batanga kana ekole ya ofele neti mapa izo sunga ngande ni tusala kama ali kilemba na mapa so kito sali fin di mois bakangisi bapesi moko aliende yango izo sunga ngai na kufutela ndaku pepo na kusunga bana oyo nazana bango papa suko ndenga fanya na ndaku boy eh papa vana ndaku osala te mamu nki lubani nazane loko lobate na osinga kai panzambe asunga iso apesi makasi maladi na nzoto esili musala pe ezali akusala naye nda afuta kwambe nafuta ka $30 ufuta $30 eh na moni kina kote ma ola sanga biloko teka ka okola sanga biloko teka bo to zonga to vanda bande ko balanzi na mikono mso shiko po di so fono so papa shiko tuta mama mbiso biloko teka ka na mama so teka ba almets eh mama la sanga na biloko teka ka nateka ka balimeti ba savon matungulu ba tomati ba pilipili nateka ka pembisi ya kokauka ba makayabu meso ezala kana biloko me na mikolo na zana ngana iloko tende po moni mesa vidi mwa suka biloko etikali na mesa kaka yango wana mama moniki mama nani mama Leonie mama Leonie beti langa non tongo banda ko teka yo mukolo maboko zala na mbongo kombie fono ezala kaya kombie pobio za kana ba makayabu ba miso ka ka na moni makayabu te na moni pembiso ka ka te na moni ka ba meti awa na moni mafuta mbila na moni mwa matungulu eh na moni mapipili na moni biso ka ka te na moni kutpe ndiye yumo to mbanda ko te ka za na fa kombie bona e bandeli penza na bandaka mwana ndia sunganga na sandola tangwa pesi nga $100 na sombi loko muke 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 na tena mesa ta una tie muke muke na mesa na koti likelemba na likelemba na nena zo bwaka soki na lie na renforcer mwa biloko na mesa na lie na renforcer biloko na mesa neti mapa tokenda ka soki na zui mapa na teki na pokwa na kena verse mbongo na bango ba pesi nga lisu mapa na yena teki fin di mois bakangisi mbongo na ngai bakati nyongo na bango ndambu na ngai ba pesi nga na zui na bwaki na likelemba yangwana na zo marche na mikoloyo na mesa iloko ezate po makoki
ezati ya kusomba bambisi makayabo ezati etikali ka mwa ba savon ba limeti mwa ba pilipili kande ko moni mese ezali merci mamoni o na moni o bazana ni ndeko oyo ya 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 mobali na ngaya ya mama fevi na so na ya ya mobali ya pardon o ya ya mobali ya mama nani mama leoni na kucho ayo vanda awa ngai na vandi o ngai ndako eza mopanzo okona oyo tala ndeko na ngaiko tala ka semiki na ngai o tala semiki na yo tango kuti semiki na zo bunda na boye ndeko na bela awa bunda na boye na ba charge za na elo beloni ezolo belanga ka passe ngai pe na participer ka na passe na bango ngai pe na za na passe na za mama veve na za na mobile tena kufeli mobile depuis 2005 na bana mobile tika inga na bana mike na bokoli bango lelo na passe kaka na minyoko ti lelo ba 10 pe ko bota ka to zo bana ka na souffrance yango na bana siko tango yo kuta ndeko no pe yo poza na souffrance ndeko no pe a pe semiki na yo ana na souffrance au buna na bana ebele wa lobi ba parents ba kufa ana na charge na moni kutu mesa mo et puis sanga moku na pas si fort penja ezati abi ona toka ba makabu ezati ba miso ka oke ezati to zo mona siko mesa o bu na charge za na ngona ndeko ndenga bela sala so sote na nda kwa batu ye moko e lo belo no nini ezaka pasi na koloba nini mama pasi ezali ngai pe na za na moyete soki nga nazara na possibilité na kosonga ye ngai possibilité zate ngai pe soki na zui natia ka pe mwa loboko ipa na bango me ngai pe nazana souffrance mama yo sala ni ngai na sala ke loko tena taka kaka lipa na tambu saka lipa na balaba ndengo zomo na shakosi yo na memina ka ye na uti ko tambu la mboka mubimba oyu ko tambu saka lipa eh na defa ka mapa ba defisi ngai na tambu si na tambu si 15h na kei converse mbongo ya bato ya depo lobi na tongo na zui mapa kaka boy nde yango tozo vivre vena suka sanza ozui mwa likutango oyebi kosoma mwa kopo masangu mwa nyongo ya bato ufuti mwa dikambozoke zali osalisi me ozongeri ka musala ngo ya kotambola na kotambola kaka mama oyimo bai nakufa banambula mboni 2005 achuka na bana kwambe bana witi bana mwichi na bazaba bakola kola ba siko nde bakoli ba mususu batikali nano me bakoli bao ya mikolo bakoli na papa kufaki ubole bana nunde na bokola ki bango kaka na souffrance yango na zebi so mama kaka lipa kaka na mutu mutu na ngai betana suke katana basa kaka ngai quartier mobi baso ko tuni kaka olobi oyebi ndako ya mama rimwela oya taka kalipa na miniti okange ngai mama mari mwela sko yo le souvenir zani na bato bala na fshami kwa shiko produce olobi ni basunga ngai soki basungi ngai nzambe pe akopambola bango po ba veve soko sungi veve upambola mitelo bakaka veve wana za motema mabe me veve ya motema malamu en tout cas nzamba kosunga iyo mtu zakalisha lisoka ko kabula ba mama veve eh tangu kabuli mama veve baka nzamba osunga yo nzamba pambolo mama veve tokuta yani awa wa semiki ya mama nga na yo tala awa wa ipase nga lisungi mo bayi ni personne ni akufa abokola bana te kape mapa ikuta tambu sa mapa no ipase nga lisungi so sungi mama mama ko se muta mama ona nabi asunga ko sungoni tina ni kasi ah oya ko sunga ngai soki na zui mwa capital yango na bandiko debrouiller nde wana nga na kozala na mwa kimya muke niki na kombie si baba sungu ah na ko ko tanga posa ya moto te oyo muta ko ko kanisera ngai nde ya sungi ngai nde ya ngonga ai na zui di mwa sose muta lobi e o te ka susu ma pati ana na poso tamu sa susu ma pati po bi o ke na tamu sa ma pati sasa mo bimba o tamu sa ma pati sose muta mte mama la ma mona ni abi mama na ni su mama na nga tamu sa ma pati avande bisika moko ateka oko te ka niti ni ah wana soki mbonge mona ni nde makanise ye ya kolokelo kwa koteka yamo binya pa mbunga mapa uzana ba panso teka ni oyo nyoso na kokutana na ngoso ki nazana mbongo na koteka po naza mwasi na mesana kolite na koteka po banda 2005 banda nano avaka bila le père babengani basoda ba kei bituma mengai na bokoli na tikali diza na bana na vivre kaka na mbongo na bana na bana eh siko mama nabi eh Sim tabia kabilo ka supporter ka kabilo kwambe. Na kuki koza na posa moto te mama. Soki mtamona na kabilo mbongo teka, ba ko kabilo kwambe. Bilo ko ngana kosomba. Soki mtamona ni, abi akabilo mbongo, tena kabila mama na ngana mbongo ateka, ako kabilo kwambe. Ah mama wa na penza iko ki kotanga matepo, ngai na kuiko kanisera kamona moto te. Moto ya kanisi asunga ngai, yende mutakosunga ngai. Asungi ngawi mukoya ko pesa ngaende yangonga na kozwela ngoma yele na sala boy po na zala boy
Merci bande ko balanzi na mikono msa shuko produce mo na mama mso be mama vive a pa e pande ko na mobali ndeko na mbala bela sala kati a pa semi ki na semi ne pe o moni a obunde na pe ka na oteka po a obo la bani bele ba kufela ba para bani bele ba kufela ba mama bo se nga ni swingi na mutamawa wa bato ba mesana ko sunga so bo swingi mama biso o ta na mbonga ko merci nzamba ola ko tika mino tenza mala ko pambola bino na continue so na ngai ne apa mato so to continue so na mso na mama mama Leonie mama nani Leonie. Mama Leonie mama Leonie obuza na bani belo zo bokola na moni papa baza na nda kwa bela na moni oteka mama mama Leonie sko so mutama wa mona ni kasi abi asunga mde kona e Leonie atana mbongo ya ba mbiso oka ukata ba makaya bozo msa mbiso oka kami na mesa ndongo lobi oyu sa ba makabono na mesa so mutama mwona ni akosu nga sinisi na kwambi na koko kata motante po na ebi po shina ite oyu nyoso nzambi ya kutushie mutema na ye oyu ya kukanisa po na kupesa nga kupesa nga nzambi ya kupambo la ye na kukati ili motante. Merci mama Leonie toko nchina tuna na osu mtuna tango wabuko la banu bakufela ba papa bana bande kono e suba ku fera papa ba mama esala ko ndieni esala nga pasi pasi sala kame o sala nini na zobunda na kaka nzambe yemo kwa ebindeni asome mabiso ndike bakokola ta papa va ina ndako o sala ti na ba commerce o ina ndako abatu na kolia elo belo nini kasi pasi kaka mama pasi kaka o sala nini pasi pasi eh sko na miko na msashiko produce lo bini nini kasi isuni no izani lisungi na ngana sengi eloko teme na sengi kaka lisungi na sengi kaka lisungi na oyo moto ya mawa oyo asunga kabana bitike oyo asunga kaba ofele soki azana bolingo na mutema ya mawa ya kusunga asunga ngai nzambe na likolo penza kupambula e nzambe na likolo kupambula yo mutama wa oyo misana kusunga so sungi mama na biso oyo papa sala ka so sute mama mobala bela ye azana ndaku mama boko la bana bandeko ni msusu bakufa bandeko ni bakufa batikele charge nda mama zo boko la charge wana yo mutama wa so monani atana fa commerce so swing mama sata na mbonga makaya nzamba ola ko chikote nzamba ola ko pambolo mama le sabana o ba para basundola ba para kutu bakufa batika nzamba ola ko chikote tanti Suzanne mama mote mama wa mama mesana osunga sunga nzamba ola ko pambola yo sunga nzamba ola ko bakisela o ya kolega mama bana ngo msusu bazara pikasi bana ngo zobokola ba msusu bango batanga ka eh batanga na ekole ya ofeli awa na katoliki ekole ofeli wae msusu wae bana ngo kasi ba msusu wae mikie bango ba boya nono boy ba oya mikie bango yo ba oya mikulu ba palanga ni tongo itani na swa na mabebe eh mabebe o ba para ba kufa batika bango ya yambote eh bebe yaka ya boy yaka boy tala kuna bata la biso kuna ngana yo bébé comment on a petit Jean mama za mama ba voyage bo papa papa ba voyage bo papi o mama kufa bango atamoko za te bazepa koko na ba baza pa koko na bango o ke classe te point mako yona nene mobai ne akupa na yakufa o ke classe point Akina class 20. Tu as midi eh? Ça va non soit nan de quoi moi si. Il mobile na zate même mobile na habite à déplacer. Il mon quoi bête dans le solo. Ya ya beauté. Beauté. Nga maman jolie comme on est. Vicky. Maman Vicky mobile na zate. À déplacer. Papa na zate. À koufa. Bon maman né. Il va koufa. Maman né à koufa, papa n'est pas koufa. Yo ce cosa à bala au bien center. À center. À center nga. Tangu zaki na kishiri to solo la eh Tangu zaki na kishiri sunga nga eh Tangu zaki na mbaino kishiri oyebaki akufela papa na mama Ebete oyebaki na ebaki te so oyeba nsiko yo ah Tangu oyeko yeba nsiko ndeni Tangu na komika a Tangu komika a wa Tangu za ajin Nana seza Nana seza Zem no za comme de moi. C'est tu. Ya c'est tu moi. Papa ra non to ba ko tu ba ba ni. Ba sole na ma de. Toto mo di oyi awa oke mo ba enu akufela papa na mama. Tanga a sente oyi awa to ba ko tu ba ke mbena kufela papa na mama. Tanga yo yeba ngo sai ki onde ni. Sele nga pas makasi. Sai ki pas makasi. Sko so boti ozo nga pa binu.
Non, il faut que je n'ai pas besoin. Aussi qui est la classe ni? Quatrième élec. Quatrième élec. Bande de balanzi, mais qu'on aime ça, chico production. Ah, n'est pas maman. Maman Léonie a beaucoup la bande habitique. Et belé, mon bain n'a ça la cate. Maman Léonie, bande de connu, ba kufa batika les charges. Na charge, y'en a bande de connu, kufa batika. Moi, quoi que n'a pas senti, fui au moni, oyo. En a 17, à peine à zéma 7 mois, à Zawa. Maman Léonie, bande connue, ma couffe batique les bana, yemokazana bana. Donc, moi, non, bande connue, ma couffe batique, moi, qui au sainte, j'ai une femme, mon toto soigné, doit être sous le bassin, maman charge. Yom tam te maman, so swing, maman t'en a bon en commerce. A beaucoup la table, nous, ma couffe la papara. Nzamao la kotika ote, nzamao la komon, a kopambo la yo, tantine, Suzanne, motema ya papa Micho. Nzambaola kopambola yo so swing mama Léonie ata na fo ya mbisa okavuka nzambaola kotika ote mama Timba motema ya papa José na Allemagne na bosanité pasteur a kilas pasteur a tondisa mana nguya petit c'est propre moi ça ma bondeli mama Mimi Cardozo na bien ko ya ba MC na MC ya ba Emena Chico na bosanité petit c'est propre en États-Unis président de président Chico production. Président de président Chico Production, mon papa ou à l'arsang de Basimba Micro, papa ou à l'arsang de l'Okoloba, papa ou à l'arsang de Mondaou, Nzambalola Monao, à Pambolao, Nambo Sainte, Chéri Nanga, Bébé Nanga, Dorte Guilinea, Mbalo à Pesanga Valère Nakomi, Mbalo à l'Aïtanga le Pété, Mbalo à Pesanga Penza Kilo, Yo Yamana, bye. Kosunga baninga na mokili ezateo Kosunga baninga izalaka eloko malamu Lokola fondation ya papa Chico Nzambe ya pambola bino Bokompase kosunga baninga mosusu kati na mpasi Yango nde motu ya ye Soki Nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola Sabaye bazanga ti kanzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba elokola ki motu ya kosunga bandeko na mokili ezate zala na mawa ya baninga izali eloko malamu nzambe ya kokanisela bino Fondation Chico, oyo kosala ye, ozali kosala ye, komama na makomi, kotika te, ata mabakuba ini bako ya kobakaka, kobanzambe ya kopambola bino, papa Chico, kolimba te, kotika te, kolimba te, kotika te, Bana kosala malamu Nzambe ya kokanisela yo Eza na bato mosusu lelo na sina moyi Lokola za na mbongo Lokola za na nyonso na sina mokila Koma konyokola bakou bazanga Kiti moko te majoni na balon fanda Kala mabeye na chase Yamona lomana tabana nyonso bazaka na balabala Tu bato nyonso bazanga Oyebi ba famille ba mutata Oyebi te loko nino komi la famo Mingi bazala pe na mbongo Me papa kufa bana yoloba koma na balabala Merci papa Chico Mingi bazala kana ba moyen
papa Chico ayo peso éponge ke bande ko nangai tango mati tala ba pe ba baza na se fona so papa Chico ba yosi ke lo eloka basani na bata basani na mabene na tanisa ki lelo ngako ko mochi ngona kata ya ya etagere ya basani lelo na komi nzamba bate na e papa Chico bate la pe ba majo ni ba onyo so na ba ko enyo so ba onyo so fona so papa Chico ki ti osi ke la mesa François Papa Chico, il y a carton, il y a tomate. Mana fomolaka. Mana fomolaka. Merci Zambé, Colonna. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci papa. Maman lobi alinga kolia matembele ezanga mafuta mbe grâce ya papa Chico aki olia soso da nzambe apambola. Nzambe apambola papa Chico aki deliboso aza la pe ya suka ta tora na tingeli ma pamboli koleta. Amen. Merci maman, Papa Chico babi nzambe ya pambola mama bilobi alala kinzala mama bilobi alala kinzala donc ayeba kite soko kolia les 25 ayeba kite soko kolia mbe ayo mona soso na loso da nzambe ya pambola o apambola o penza hotel maliboso na asangana na mikaya la kata yumu. Amen mama. La toi yambaye. Ndoro bana muno kona ngali mukade nwanya mubene chemisango kukama. Nzamba pambole makati. Mille fois apambole vie penta to lien kitoko ne lona to mona te de lo to moni to vive. Ningi nzambe azala na yakaba de susu biso. Tia nzambe azala na ye na misala na ye. Nzambe atindi ye. Nzambe apambola ye makasi yakaba na papa Chico. Amba tama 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 tama. To se peli to le to to ndi za na tshono. Mama o ya li boso. Ngwe susu wa atanga me kalandu. Doko ya Merci. Merci.
papa ya bana ebele papa chico papa chico papa chico fondation papa chico adieu soit la gloire adieu soit la gloire. Zambelanga, pesa emayele, bakisa intelligence et sagesse, pona kokamba, banana yoe, na vision yo pesi kolo nanga, na fondation pesi, oh oh, pesa emayele ya kokamba bangoe, bakisela ye mikolo awa na sena moye, bakisela ye mikolo na sena moye. Naloba normalement pour na bakunyosu. Nenga tuzabui. Nani o na mboka na biso. Aibite kenzale zala. Aibite to vivre na nzala. Bon, to bala to bota mali singa na sega mobutu. Silelo. Na tikala wa mwana ngaba histoire o na banzilati. Ah, po passe na gale, o te passe bane bala pou mbumo mobutu silelo. Bon, mutu lo wa mutu o papa o chiko fonda ya production. Azuli kanisi. Po bata ba o ba sala bamboka mikili, ba mindele ba nali ba ko abso mawa. Ndeto viva kana nzala na biso ana ko ba Congo. Mutu o za viva kana kota ba mindele. Alors ma kanti watu so ku tagina mbonge bele so tagina mbonge bele akosa ba makanti so binene alokola azui kazonima ya ko pesa batu nanu atani kati la poto poto o dole kana ndela ngala passager merci la ko pelo nga poto poto sa na sa distribue na kei na ngai ya ona ko ba kona papa o ke adie so la gloire ndenge ba ko mbila mala binu ele ona wa sa na ya ko ba ngwa ici. OK, c'est ça dans notre église de 331 papa chiko. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui nous donne 5000 euros par an. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères. Nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fiche que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros. 5 euros. C'est en tout cas, tu as aidé les Chico pour aider les gens qui ont été orphelins dans le Mboka, dans le Congo. Moi, 1 euro, moi, 2 euros, 5 euros, les gens qui ont été bien. Ils ont été bien. Ils ont été vraiment bien. Ils ont été bien. Ils ont été bien. Ils ont été orphelins, en tout cas. Surtout, tu as une situation Mboka, orphelins, les chèques, les bébés, tout ça. Donc, ils ont été bien. En tout cas, ils ont vraiment mal à mon collègue. Donc, action, en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Je suis un peu plus grand que la fertilité, mais je suis un peu plus grand que ça. Il y a un soutien, il y a 1 euro, 2 euros. Et le gros, nous avons un peu. Et là, ma matériel, nous avons un peu plus pour le soutien à la production de la banque. Parce que total, à mon niveau, je suis pour ça, la moussala. Niveau organisation, niveau ONG, niveau Tamboura. Et aussi, on a vraiment soutien à eux. Ils ont une opacité, ils ont une possibilité, ils ont une soutenité. Ils ont vraiment tant à soutenir l'initiative pour le Cambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, ma remise en main, en marche, pour ma remise en bien, pour mon félin, pour mon félin, pour mon Congo, pour mon Lipa, pour mon place à Kotanga, pour mon place à Lala. En tout cas, je suis Chico Production, pour pas Chico Production. Azon zo pina makambo serie abuni so makambo yo no pesa 1 euro no te na zo bonjo na kuluma nzambe pesa 1 euro no eza avantage pour na bana ngoto tiki na Afrique nzamba pa mbala bi c'est bien pour suivi no mbote na kombo na Yesu Kristo tout ça va bien puis tout ça l'appel na mutunyo so toza na bonne foi pour na kuya kutia loboko na ikanisu de Bazui Chico Production azana fondation asali nzela fondation wana
bana oyo ba kufela baboti bana oyo badaki abandonné na ri mais na nzela ya ndeko oyo mukia azali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa kopesa mwa bana wana tamo susu mwa espoir moko na deni alors yango ezo kosenga vraiment na bato nyonso to bazali na bonne foi baya oyo baza na motema ya malamu ya kosunga parce que na ye moko akokite kosala mosala wana biso moto monaka nde toza na bafamille tamoso yango oza na bana mibale misato mais okomona ke mbongo tozozwa eza vraiment insuffisant mais na nzela ya ndeko aza kozana na bonne foi malgré ke oyo ye aza kozwa ezokoka meme mpa na famille na ye mais apense na bandeko oyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazalaki delese lobi na balabala mais atrouve esika mpona kotia bango alors tozokosenga mpe tozosala appel na motu nyonso tu oyakokomonana na 1 franc 1 dollar oyakokomonana na 2 francs donc selon possibilité donc oyo nzambe akotouche yo akotia yo na motema donc tokosenga vraiment ke baaide na bino ezali le bienvenu donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe na ngai nzambe toza kobondela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale ntango mosusu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc libondeli na ye toka mokolo na ye wana ndenge eleki malamu sala bili ke ezali porte oyo biso tofongoli po ete nzambe apambola biso na nzela wana nzambe kakoki kopambola biso akopambola mpe mabota na biso alors il est temps ke ya koya kopesa na maboko ya kosunga parce ke ezali etinda o nzambe apesi biso tosunga na biso na biso na kombo na yesu kristo kosabone na yo esala biso bien kosabone na yo eza kobakisa 1 franc mpo ba orfelin Malia Talipa.